na liloba na Nzambe. Toza 18h juste heure na biso ya États-Unis, précisément na ville ya Iowa. Leo ezalaka mokolo oyo tokotamaka liboso na Nzambe. Nzambe bapesaka eta et puis Nzambe basalilaka ye. Na kosalila Nzambe, Nzambe akotiaka moto na moto. Tozolobela sur thème moko oyo tolobelaki dimanche oyo mpe lisusu na kolobela lelo. Je pense que ebele ya bato bakotamaka na mokili awa bamiyebaka te ke bango babengama na kokonza. Kokonza moto abengama na kokonza na sa mokili ezalaka te ke moto wana baza bato mibale na sa mokili étoile na ye moto mosusu akozwa yango. Non, ezalaka bongo te. O yayo eza ya ye. Na kotala lisolo toko participer lelo, toko partager nayo lelo, oko saisir eloko moko ya motu ya kati na oyo Nzambe akolobela yo. Ya liboso na kotalisa yo nani abengami motu malamu na sa mokili pe nani abengami motu mabe na sa mokili. Motu malamu azali motu oyo asepelaka na avancement na yo pe mokolo ata moko te atikala kobeta lisolo na ndenga mabe. Motu mabe aza nani? Aza oyo akutanaka nayo alobaka malamu tango aza na yo ero kopesa mukongo akeya bandi kotonga yo amisalaka amina yo me azalaka na posa yo sepela te, azalaka na posa yo bonga te. Dimanche tolobaki ete na tema na biso tolobaki ete Nzambe akelanga ipona kodomine. Nzambe akelanga pona koresir. Alors, koresir oyo Nzambe akelanga ipote na resir wana eza te ke lelo naza nango lobi naza nango te. Eza te ke lelo nabandi kobota bana nabandi kokunda bana te. Eza te ke lelo na kotinda kwa libala na bandi koluka kobota ezo ya te. Non. Eza te ke lelo na zwi musala lobi musala ekufi après na bandi koluka lisusu musala. Non. Nzambe azalaka bongo te. Suwe ya Nzambe pona tina ya bana na ena mokili na se mokili ezalaka ke oya bandi koluka bisika batu bazwaka te, il faut moto wana zwa oya mikoti na mboka oyo batu bapambola makate lokola za mwana na Nzambe soki akomi wana il faut apambolama. C'est comme ça Nzambe plan na Nzambe pona bana na ena sa mokili ezalaka poete moto aishuwe te. Ezalaka poete moto aishuwe te. Même a prière ndenge tosala kango boye parmi biso ezana batu bayaka na motema ya kufungwa. Ezana batu bayaka na église azana likambo na moto te. Ezana batu bayaka liboso na Nzambe na décision ya ke ngai na ke kobelela Nzambe Nzambe akoyanola ngai. Je pense que dimanche na pesa kibino exemple ya Anne. Anne atelemaka na décision ya kendaki pa ya non akendaki kati na église. Na église ana kutamaki abondeli sima ya kobondela ya Anne. Ata na boy eli le sacrificateur azobim kobima ndeko abimi abandi ko sola na ndeko. Bible zo interpréter ke ndeko abandi ko chola ye koma ozolela ondiro melima sana. Ndeko atalaki réponse ya elite. Ndeko ayebaki eloko ni nazoluka.
biso pe l'église il faut toye beloko nini toyaka koluka. Ana atalaka bilobela ya elite, atalaka oyo Eli alobelaka ete. Ana azalaka na eloko abandaki koluka. Ana ebiseli na meli masanga te motema nange ekotami kati na pasi. Ndele ayebisaki Ana kende zamba kopambola yo okozwa mabota. Tolobake maloba Eli abakisaki likolo ya Ana. Ezalaki maloba oyo elandaki oyo Ana asabimisaki. Biso petan toyaka l'église, il faut te comprendre eloko moko. Ya liboso ezaki tomipesa na kosambela. Ya mibale ezaki a partir ya ba prière otosto lobi. Tobimisi liboso na Nzambe, totalisi Nzambe, ba besoin na biso totalisi Nzambe. Ya mibale ezaki pasteur akobimisa maloba moko ya moto ya pona kopambola yo maloba wana et accompagner yo. C'est comme ça. C'est comme ça. Avant de combattre autant la Bible, bah frère, bino boyaka na Bible te. Chaque fois tous en a kilt, bino mbali faut boyaka na Bible. Tous autant dans Matthieu chapitre 27, verset 19. Bible zolo baboy. Pendant qu'il siégeait au tribunal, sa femme nous fit dire qu'il n'y a rien entre toi et c'est juste. Car aujourd'hui, j'ai beaucoup souffert en songe à cause de lui. Les principaux sacrificateurs et les anciens persuadèrent la foule, demanda Barnabas et de faire périr Jésus. Les gouverneurs, prenant la parole, leur dit: lesquels voulez-vous que je vous relâche? Il répondit: Barnabas. Pilate leur dit: que ferai-je donc de Jésus qu'on appelle Christ? Tout répondit: qu'il soit crucifié. Bandeko ezana batu na mokili awa bakufa ba innocent baeba iloko bakufela te. Do mutu akutami na sa mokili awa ke azokufa a cause ya mayele na ye, azokufa parce que Nzambe akela ye. Azokufa parce que azana bana tofani na sekola pambola bino. Amen. Azokufa parce que azana mbongo. Mutu azokufa parce que azana poto. Moto azokufa parce que asomi lopango abandi kotonga. Moto azokufa parce que asomi mutuka. Fille assez amokili. Pendant que yoso luka koma komi organisé, bien aimé zala bateau. Bazo luka koma lolenge nini yo koishwe na sa mokili. Prière ndenge tosalaka moboye ezalaka munduki munene liboso ya monda molili, me ezalaka malasi kitoko liboso na Nzambe. Nzambe asepelaka na moto asambelaka. Bien-aimé dans le Seigneur, likambo tozotanga wa ya Yesu. Yesu abotani. Nyonso Yesu abandaki kosala na sa mokili ezalaka kaka bikamo na bikamo. Ekokutama mokolo moko bato basangani na kombo na Yesu.
bato basangai na kombo na Yesu. Posa ya bato ezalaki nini? Yesu akufa. Posa ya bato ezalaki nini? Yesu azala invité, Yesu a réussir te. Eza ndenge moko pe na yo. Eza na bato bazobunda kosala kaka ke yo o réussir te. Bato oyo fandaka na bango balobelako ke balingaka yo, nazoyebiso lelo ke balingaka yo te mpona nini? Bavivaka na yo na wetali hypocrisie. Fongola miso. Eza na bato bamema légèreté na bavi na bango na kofanda na bato basi ba découvrir ke bato oyo basi ba découvrir ke mutu oyo aza malamu te na ngai, mais ozo continuer ka toujours na kofanda na mutu wana, ozo continuer ka toujours na kofanda na mutu wana. Semaine passée na solo ina musali na Nzambe moko azotalisa ngai lolenge nini bato baishwaka na vie ya liboso alobi na nga bi pasteur tozoteya na église tozosambelela bato, mais motu tango ozoteya ye aye na église osambeleli ye azobima kaka na église aza na oyo elobelaki na matoyi, surtout soki aza na Saint-Esprit te. Ya liboso kolobela mutu na matoyi eza souci, ya mibale kobeta na matoyi ya mutu eza mbongo eza na compte na ye, ya misato eza mutu azokanisa mutu oyo badiskitaki na elobi. A des fois okomona mateya nyonso outi koteya na ba verset mutu akosanya nyonso etikali kakao. Ezana ndeko moko ayokaka te asutuka libala na ye kufa. Libala na ye kufa pona nini? Ndeko tango nyonso azaka na telefone, tango nyonso kaka na telefone, tango nyonso kaka na telefone. Bana bazo sakana na vélo libanda. Mwana ya 7 ans akoyi na vélo azoki. Mobali aye papa yo kaka mwana azolela na vélo, mwana azolela nde papa bimi atala mwana azoki pota monene abelela mwasi abelela mama mama azobima te, tellement que papa azaki na veranda mama na chambre azosola na telefone. Nde papa bimi tango abimi ayoki mama kaka na telefone nde mobali abotoli telefone atalaka na kati ya telefone na ye ba photo do okoki kondima te ba photo ya ndenge na ndenge bien aimé. Aya kotala ezalaki na ba photo moko abandaki kotindela ba copain na ye akala bien aimé. Kuna mwana matikila izotanga koto discussion na kati na ndako. Leta oyo bazo discuter mwana hémorragie, mwana kangami libanda. Papa weleli na d'abord kobenga ambulance bamemi mwana na niveau ya hôpital. Tango bamemi mwana na niveau ya hôpital batuni mama azalaki wapi? Mobali alobika ke mama abandaki kosona telefone. Papa yo azalaki wapi? Nga nazalaki na veranda. Ya liboso babengi mama basinise ye warning, avertissement na hôpital. Soki ezongi pour la deuxième fois tokobotola yo bana nyonso. Tango ba faire traiter mwana bazongi na niveau ya ndako. Papa ebisi mwasi nyonso oyo lingi lokola yangai zwa yango kanga bisaka na yo kende. Pona nini? Puisque mwana zokaki makasi
potawana esalaki hémorragie makili bimaki ebele asepelaki te na comportement ya mwasi. Bien aimé, exemple na pesio mpona nini na pesio poete efongola quand même connaissance na yo na se ya mokili tovivaka vie mibale différent la ndanga. Vie ya liboso eza ntango moto azalaki libanda ya Nzambe, vie ya mibale eza ntango moto akomi kati na makambo na Nzambe. Alors kati na makambo na Nzambe oyo moto amikuti, il faut moto a vivre makambo différent kolandisama oyo ya bandaki ko vivre kala. Ndakisa mukolo babatizaki yo, ndakisa mukolo salaka repentance sincère liboso ya pasteur na yo tango ndimelaka Yesu. Ozomona ke tango salaka repentance wana erofandaka na mulongo ose repentir ozalaka mutu moko spécial, ozalaka mutu ya sika. De loko wana esalama na mai na makilate, esalama na petete, esalama puisque ondimaka kosala, ondimaka kotika mabe. Mais chose grave ezake mabe yo tikaka tango yaka l'église. Mais osali déjà 5 ans d'église, osali 3 ans, 4 ans d'église. Mais osoti kaka toujours mabete. Mabe ezo continuer ka toujours kati na vie na yo. Bisika ya ko réfléchir malam, mais yo zo réfléchir kaka toujours mabe. Bisika ya ko saisir Nzambe, mais yo au fond de l'église toujours kaka ba pensée négative. Ozo kuta na téléphone ya un chrétien ba photo pornographique, musique ya mokili. Quand on dit musique ya mokili, c'est-à-dire musique oyo yadoraka Nzambe te. Musique par exemple yadoraka basi. Musique par exemple napoli kotanga bakombo ya ba musicien. Musique par exemple yadoraka ba patron, bato ba yeba dambo. Musique par exemple yadoraka ba konzi ya mboka. Ozomona, ozokota ke nakacha musique na yo wana cet esprit azalaka te. Nafandaki mukolo moko nazolanda pasteur moko ya biso ba congolais azolobaki alandaka musique nyonso. Alobi musique wana alandaka epesa ke connaissance, musique wana epesa ke na Saint Esprit. Mais aza pasteur moko yebana alobi alingaka kozala hypocrisie. C'est par là oyo nafanda na milobela ke ebele ya bato bayena makambo na Nzambe bazalaka préparé te. Okomona mutu diagonese, okomona mutu protocole, okomona mutu pasteur, okomona mutu serviteur. Mais malgré ba titre na yo wana nyonso, mais signe ya buzambe kati na yo ezate. Malgré ko sambel na yo tozana na poto, signe ya buzambe epa na yo ezate. Ko silika kaka yo, ko tangela batu ba bien oyo sas oso saleli batu. Bien aimé, ana bandaki ko salela batu, abandaki ko landela bilamba bandaki ko pesa batu te. Bilamba ya ane yaga ko bima mukolo oyo ana profi. Et non, je m'excuse, ce n'est pas Anne, c'est Dorcas Tabita, je m'excuse. Bilamba ya Dorcas et yaga ko bima kaka le jour oyo Dorcas akufi. Pierre a telemi liboso ya Dorcas alinga se kusaye asale les prières. Nde batu ba telemi babandi ko témoigner, babandi ko témoigner. Bien nommé témoignage ya yo mwana na Nzambe liboso ya musai na Nzambe ebikisa. Témoignage ya yo mwana na Nzambe liboso ya pasteur na yo ebikisa. Témoignage ya ngai pasteur na yo ndenge na zote ya yo ni États-Unis. Et pas ya père spirituel na ngai ebikisa. Je vous avais dit le dimanche que mutu oyo ainyoraka mutu asalela ebola munasa mokili akopambola makate. Mutu oyo bien-aimé bolanda ngai, mutu oyo ainyoraka même bolamu soit papa ou bien maman na yasalela na mokili akopambola makate. Na ndengeli na sasi ni bolanda ngai. Elobi te ke mutu azandoki azoloka yo même ata soki te fois que non asombela yo ndako. Mais il faut qu'on me laisse faire et pas na yabo mayo puisque yenda sombela yonda. Non. Peut-être ndako ya sombela yoan ekokaki kozala cadeau empoisonné. Ya ki asombeli nganda mais sokande ndako aneza lokola masango abwakeli ngai pwete abomela ngai yango. Non, na lobi bongo te.
na lobinde ke bisika ya kosala malamu pona mutu wana okosala malamu mais zala mayele na prière ozo sala prière yake mabenyo so azo lukiso nango ezongela ye. C'est comme ça, puisque Bible zoba ke bitumba toza nango na sia mokili na makambo ya Nzambe eza bitumba ya molimo, eza bitumba ya bonzoto te. Na bonzoto aza papa bokilo, aza mama bokilo, aza papa na ngai, aza mama na ngai, aza ndeko na ngai. Mais na molimo tokomi ba ennemi. Pourquoi? Puisque na molimo yazo linganga na kufu, na molimo yazo linganga libala yekufu, na molimo yazo lingaki aboma ngai. Wana toza ba ennemi totalement, toza ba ennemi, toza ba ennemi. Bien aimé, Jacob na Laban bazalaka bani tangu bayambanaka. Laban tangu ayamba Jacob abeta maboko asepela mwana ya ndeko na ngai ya mwasi. Jacob pe abeti maboko noko na ngai bafani. Quand est-ce que Laban na Jacob bakomi ba ennemi? Eza na tangu bibwele ya Laban ebandi ko se multiplier. Eza pe na tangu Jacob asaleli Laban musala, Jacob akomi ko réclamer basi na yemi bale Laban zo lingate. Posa ya Laban ezalaki ke Jacob a continué musala ya ki servitude nanda kuna. Pourquoi? Puisque présence ya Jacob nanda ku ya Laban et bendaki bendiction kati nanda ku ya Laban. Eza lokola na monde à ténèbres, eza lokola famille ya yo na ngai. Bon tozwa kaka nanu d'abord famille ya Jacob na Laban. Papa yaka o ozolal botala iloko nazo sala pikle zombasim ozomona eloko nazo sala oyo yo benda mape tani eloko nazo sala o eloko nazo sala o ezanini ezake yo zolinga opima na famille ezobenda yo, ozolinga opima na famille ezobenda yo, ozolinga opima na pauvreté famille ezobenda ka na pauvreté, ozolinga opima na stérilité ezolobake te yo koki kopota te. Tono ba kiokoza lobali na famille moko boye bango balobi ke bana na biso abasi bafandaka na mabala te yo loko lobali au ozokufa nde bazobenda yo sikopendanga tala siko soki pa okoki te babomi yo otikali kaka boye zamba pambolo. C'est comme ça. Exemple na pesio ete ya yo eza na bato ebele na mokili awa soki alingi abima babendi ye te yo te bakokatela biso chauffage lima ça va. Bien-aimé dans le Seigneur, famille ya Jacob, et c'est peut-être que Jacob a pambola. Et c'est peut-être que Jacob a pambola. Bonne année, puisque babandaki là-bas bandaki komona que Jacob azalaka mayele. Lelo tozana bato na ba famille na biso ozomona ke muntu azokufa. Muntu azokufa à cause de maïle naïe. On doit se faire à cause de maïle naïe. Na lingito réfléchir na yo ensemble. Mon oiseau soit zeta likemba loni na mabele. Likembe zo bando kobota. Après likemba wane bandi kobota bana pembeni. Okomona zeta likemba wana ezokoma munene. Ce qui peut okebite même à l'espace oyo obimba kolongo kona tikotoyo bana wana ya makemba bazobota kaka bazobota alors muntu pazo ya kopikola nzeta likemba azokende nango akebe kolona na ndako na ye na lopango na ye e bandi pe kokola pe kabongo a des fois muntu pe alona ki awa akoki kokufa pe akoki kokufa nzeta likemba etikale zo vivre eza ndenge moko na vie ya mutu landa ngai Vina yo na se ya mokili monde à ténèbres ezoka na kosala ngo lokola nzeta likemba. Donc otika la kosala kaka musala yake ozosala musala bato mosusu bayeba buki
babikoli bake baloni mais yo moko kolon c'était ozo bénéficier na ngote okoko ya komikuta des fois que okufi mais c'était wana etikali ezo vivre okoko ya komikuta des fois que okufi mais mbongo na yo batikali bazo salela ngo. Jacob afanda loba na Laban te ngana kutika basi na ngate ngana kutika bampunda te Zamba kiti a episi Laban keba na yo tika Jacob kosala Jacob atama bete tika Jacob ake soki Zamba kitaka te pona kokang kolobela Laban te Laban lingaki andima ko libérer Jacob te puisque Jacob asa kimaki Laban abandi kolanda ina sim. Pourquoi Laban akomaki kolanda Jacob na sim? Parmi bana ya Laban mibale ya basi moko ayibaki ekeko ya Laban oyo ezalaki lokola nzambe ya Laban. Eloko na ndesalaki ke parmi basi mibale ya Jacob moko akutamaki na problème ya stérilité. Pourquoi? Puisque ayibaki nzambe mupaya ya papa na ye. Ekeko ya simbaki, ekeko ya memaki. Yangwana de blokaki kobota na ye. Yangwana de salaki ke fi na ye ezonga sima. Ngai na yo pe lelo toza na église. Lelo tozo vivre aux États-Unis. Aux en Afrique te. Aux en États-Unis. Des fois mon muso à cause à la Zolanda. Même na YouTube, même na Facebook, aux en Europe, aux en Asie, aux en Australie, aux en Canada. Aux en partout ici quand on colle des messages. Il y a des choses oyo et ça la magana ba vie na biso batu. Tango na bandaki kotanga. Tango na bandaki kende université. Et ça na ba makamuso et salama na ba vie ya batu tobosana. Alors chaque fois mon to alanda kamateya il faut ayeba na kobanda ko comprendre. Osu liteya oyo lobi ah liteya oyo pourquoi ebimi na yo kiango. Te egoza lebimi kaka pona ngai. Pourquoi finangezo bongate? Eza chemise abato na yibate yango nde koza le kangela nga mapamboli na lukana no musali na zambo akoza la puissant asale la nga prière na réparer na zambe. Est-ce que koza la djima na banda na liaka te puisque na yokana na zambe ke soki osungi ngai na silisi université na Bali ou bien na Boti soki osungi ngai na voyage na kosali lokoyi eza yango te. Biloko nyonso wana il faut monter raisonner mpona nini oko raisonner yango par rapport ya devoir oyo yo za nango na nzambe devoir oyo za nango na muntu oyo lobelaki maloba na kobata na muntu oyo lobelaki maloba na kobata puisque muntu oyo lobelaki maloba na kobata ma aza pasteur te aza papa na yo te aza mama na yo te azali nzambo ya kela yo. Lelo soki tozo perdre soki tozo bunga na mokili soki tozo souffrir na mokili puisque tobosa na kanambala moko tobosa na facilement un jour tozala kana ndeko moko na classe na 4e électricité ndeko asengi pas professeur prof nazo kende ko se soulager prof a permettre à que se soulager après 20 minutes prof nazo kende ko se soulager oh prof abika ndeko mais yo oso bimi déjà deux fois non oso bimi déjà une fois oyo deuxième fois c'est que okobima lisu break te okobima lisu su récréation te odo na kopima mais bongo soki na yo ki posa ko se soulager na sala nini ndeko abandaki ko sala bongo pona nini po abanda okende ko solola na mwana mwasi moko ayibandaki na telefone. Et pour abanda ko azalaki ba pesanaki ba air yoko bima na 10h juste ngape nazo bima na 10h juste senga posa okende ko se soulager ngape na ko senga tokuta na kota toilette to solo bien même ndeko abandaki ko sala biloko na plusieurs fois azo sala mais jour et pendela kay problème
bayaka kotia caméra na niveau école. Caméra batia wana nde ekangisa ndeko. Babengise na bureau. Yo bimaka ka airboy. O kuna mwana mwasi wana bimaka na airboy. Yo po bimaka to landeli bino panda une semaine. Pona nini? Bino nyoso boka ngabisaka na bino ale. Awa le suste. Babengana ba mwana école. Ba para baya non waya. Ba para baya basenga. Eloko te. Bien-aimé, na peso exemple pona nini? Na peso exemple oyo na ndenge ya makambo na Nzambe pe lisusu. Église eza école. Tangu muntu akendaka classe, akendaka école, akendaka pona kozwa oyo ba professeur bazopesa. Okokutana na professeur ya technologie. Okokutana na professeur ya science. Okokutana na professeur ya français. Okokutana na professeur ya mathématiques. Bien-aimé, na ba professeur nyoso okutana na bango, chaque professeur a un caractère na ye. Alors, c'est à toi maintenant, yako saisir, yako comprendre matière nyoso ya ba professeur nyoso. Même ya 7 cours ozwaka, même ya 5 cours ozwaka. Yonde il faut comprendre matière nyoso. Même tango kolingo sala examen, yako ebika ke lelo tozo sala examen ya maths na français. Yake no eza na matière ba pesa kinga ya maths na français, na tricher te meza na mutu na ngai. Eza ndenge moko pe na église. Tango toyaka na église, na koki kote ya lelo. Lobi na koki kozongela mateya ona te yaki wana te. Yonde il faut comprendre que bateya kinga lobi ou bien bateya kinga jeudi. Mateya jeudi e fongola kinga. Mateya jeudi e bakiseki un plus na vie na ngai. Mateya jeudi e lobela kinga ke il faut na yeba ko saisir Nzambe. Mateya jeudi e lobela kinga ke stango na zo na église na longola ba blague. Tango na zo na église il faut na regarder pe tout autour na ngai. Ba nani batango na kana ngai. Na musala na solo na kana nani. Bien me oyebi tango mutu azana bomoi. Abosa na ke lobi akoki kokufu. Pe tango mutu azana bomoi. Abosa na ke lobi akoki komikuta ke libala o yakota ki wana a divorcer. Ebele ya bato azana kabongo. Bien me doza bato. Tango Adana F bamikuti na samoki. Bakanisa ki odreke maloba nyonso Nzambe alobaki pona bango ekolata nzoto na bango lokuta. Bible zoloba na Genèse, Bible zoloba na mokanda Genèse. Tango Adam moni Eve alobi tala o yaza mukuwa na ngai. Misuni na ngai. Yenda kokani na ngai. Me tala kati na evolution na bango mibale basukaki wapi? Basukaki na kosumuka. Kati na evolution na bango basukaki wapi? Basukaki na kozala bolumbu. Lokola Nzambe azalaki Nzambe ya mawa, Nzambe yaki koboma nyama. Abomi nyama alatisi bango poso ya nyama sous forme ya mawa. Tango mutu akutamaka na kosala mabe, il faut réfléchir, il faut comprendre. Il faut comprendre. Même ata oza mwana Nzambe, même ata oza musai na Nzambe, il faut comprendre que nasali mabe. Nazongela Nzambe. Nzambe aza moninga na ngai te. Adam alobelaki Eve. Oh, tango Nzambe azotu na lobi ke kasi mwasi opesaki ngai. Mwasi alobi kasi nyoka. Bien-aimé, tanga ina kutamingana yo, eza tante yake oza na pasi. Bazotu na yo pa pasteur, ou bien ozo na musai na Nzambe. Souffrance oza na ngweza ya nani? Ote kasi papa na ngai mutu alokaka ngai. Ote kasi mutu tele mutu akotisaki nganda kwa nganga te. Na minito eza nde yo. Yo ndo ozo subir. C'est à toi maintenant ya koluka koma ko réparer na Nzambe. Pete Nzambe salela yo. Bakangi mwasi baena yepa na Yesu. O awuti ko saleko. Mwasi yekopo ya salaki asalaki ye mokote basalaki batu mibale. Alors kati na bango mibale bato e bakangaki mwasi oyo batiki mobali akei bazwi mwasi bameme pa na Yesu sous forme ya injustice. Tango Yesu atalika oyo
aboyi ko sali la makanisi ya bomoto alobite mutu amokili azaka mutu amokili malamu ngai na sali la kibunzambe na ngai po oyo ngai na oyo baye na ye oyo na koki ko condamner ye na lobaki akufwa boka ngai libanga na kingo selo mibeko ya Moïse bobaka ye na kati na mai akufu na koki ko permettre bango basala yango mais un jour kaka ye mutu akozala ndumba o bakangi akoki ko liesa nga fufu un jour akoki ko sunga ngai bango basali l'injustice soki bazalaki des fois ke baza batu ya posolo bakokaki koya na bango nyonso mibale na sambisa bango elingi koloba nini elingi koloba ke ntango toyaka l'église toza batu mibale mais mitema différent bizaleli mpe différent ntango tolukaka nzambe puisque eza na mosusu asali mabe makasi koleka mais aye kaka liboso na nzambe kaka na komikitisa kaka mikitisi nzambe asungi ye nzambe asungi c'est comme ça Dieu eza na mosusu asali mabe mais asaleli kilelo lolendo ki grodo ate nga naza mukolo naza na mbongo d'ailleurs naza na nyonso na bala naza na mwasi naza na bana bien aimé kozala na nyonso elobi te ke bakoki koteya yo te kozala na nyonso elobi te ke bakoki kokamba yo te kozala na nyonso balobi te elobi te ke bakoki kokumbona mutuka te soki ozalaka na nyonso pourquoi tango okendaka Congo ou bien pourquoi tango okendaka swata mboka na bino pona nini ozwaka taxi express yake bakumba yo malamu mikumba pe puisque yo moko ozana nyonso puisque ozana maboko puisque ozana miso lingaka pe un jour basunga yo lingaka pe na vie baitaka yo lingaka pe na vie ba reprochaka yo muntu alingaka reproche te aza muntu akokende musika te muntu alingaka reproche te ata abandi kokamba États-Unis mobimba akopambola mate pourquoi nzambe akotalaka ke kati na muntu oyo aza n'esprit akomikitisa te nzambe asalaka na bato alolendo te même ata ndenge nazoteya watake pasteur soki naza lolendo un jour nzambe akobwakanga mpona nini nzambe akobwaka ngai par rapport ya maloba na bimisa liboso na bino bana na nzambe yake na kozala lolendo te yake ngai na kotambola na komikitisa na sa mokili yake ngai na kosimba kisi te na kokota ndako ya nganga te na kokende kozwa aliasa moko te ya ba religion mosusu comme religion non eza permis na poto ndenge tozawa donc nalobela bino biloko wana mais le jour okomona ngai na liboso awa na babag na bachapelet na bakana na banzambala ya pembe ocomprendre ka te pasteur abungisela na bamushwari ya pembe nazobamba bino nelongi na pambusi mutoki na ngai na pakoli bino mutoki wana nzoto non wana na ekeli banda ya liloba na nzambe pourquoi parce que na yebisaka bino ke délivrance eutaka na bougie te eutaka na mafuta te eutaka na mouchoir te un pasteur oyo azosalela mouchoir azosalela bougie azosalela mafuta bino bandeko nazoyebisa bino ke eza diabolique et satanique nazotia mai na monoko te même ata ndenge oza awa yaki osambelaka oza na mafuta na ndako na yo place na yo eza na église te osambelaka bato mibale différent osambelaka nzambe ya mafuta osambelaka mpe na nzambe ya solo alors nzambe ya solo aza na place na vie na yo te Dieu t'a créé pour dominer pour na kozala aveuglé te muto nzambe akela mpo na kodomine mpo na kokonza na mokili asa muto oyo akoki kobanda kokuimite baninga te moindre erreur basobi etwala na yo moindre erreur bilatalata ozwi elamba ya muto tie na nzoto oyebi makila na ye te oyebi doctrine na ye te ozwi elamba wana tie na nzoto ndenge tozalaka na Afrique kodefana bilamba biloko wana eza wati na niveau ya Congo eza ti na niveau ya bapoto ozwi eloko ya muto olati oyebi te mbongo nini muto wana asombelaki eloko oyebi te nzambe nini muto wana asalelaka
bien aimé ebele ya bato bazo échouer na mokili wa koza kaka ya lokoso na solola ki na papa moko na awa kaka na poto na koloba filite aza kaka na poto awa papa lobi bapesa ngai festa moko bapesa ngai festa te na lamuka kaka mokolo moko na fongola closet na fongoli bisika bilamba ezalaka na kuti festa kitoko makasi festa ya tai na tuni mwasi na yakotisa festa na kati ya closet oyo mwasi alobi ngai nakotisa bilamba te nakotisa festa te atuni bande kwa mwasi nakotisa festa te atuni boy nakotisa festa te. Bien aimé dans le Seigneur, et ça n'a pas stratégie mosusu Satan asalaka biso bana na Nzambe oyo soki toza prudente okokufwa ba chefe yo kaka mobimba na mona papa moko awuta na ba conteneur na Dubai ya ba téléphone ba benge kaka na téléphone boye pa camarade na ye alobi oui naza na matadi nazo didwane biloko alobi tokotala soki okoteka biloko wana mbala moko muto akufi kasonda ya téléphone. Faites attention. Papa wana landeli a comprendre que basala qui est G ba meka ki ye et pas ya muto moko boye mwa ina tanga kombo ezate ayina ndako na ye atiki festa na kati ya bilamba na ye lokola azalaki na accès ya kokota na ndako soki alata kelamba wana ezalaki kufa na ye ezapendenge moko na vie na yo. Dieu t'a créé pour dominer. Amen. Dieu t'a créé pour réussir. Mais nini yo salaka mais makanisi nini yo salaka nango na moto mais otabusa makandenge nini par jour otamaka Bible combien de fois par semaine okendaka combien de fois en église n'est-ce pas yo mutu abandonné poste non église opesi tana musala bien-aimé dans le Seigneur yaya tout est vanité. Papa oyo amona festa azalaka taka bilamba te akokaki kozwa festa kolata aboya kolata elamba wana aprefera festa ezonge pa ya nkolo nango ayaya yo nini oza nango ya bato ya nani osimba mpe ya nani osalela savo ya nani ozwa osokola nango mai soka da partir ya savo wana osokola nango mai nde chasse na yo nyonso ekenda mafuta ya nani opakola na nzoto tango yaka sika na poto opakola mafuta ya muto ayamba yo esime ya nani opangwisela na mo nzoto. Oh je vois bato bazokufa kozanga connaissance. Bien aimé dans le Seigneur mosala toza nango lelo na église eza ya kote ya bino biloko oyo efongola bino connaissance. Amen. Okoki kosalela eloko ya mutu ma oyebi lolenge oyo mutu wana asombelango te oyebi lolenge mutu wana asalelaka yango te mutu wana balakela ye mabe utemela fami na bango basokola ye na mokowa ya mokomboso. Eza lokola ndeko moko alimbisanga soki akolanda mateya oyo ndeko ya poto mbala moko na kokweyisama na mwasi ya ndumba ti lelo aza impuissant soto ne ya mibali ezosala te ti lelo 3 aza yango oyo siko nazo mituna akobalaka ubi akobalaka te ye soki azoka bazobeta masolo ya basi ya ndumba ye akofanda wana te posa beta ata motu wana akobetele masolo mbata. Mboka oyo tokutamingana nayo nalobaki ete eza kana mpona bato mosusu me eza nzube mpona bato mosusu. Koya na poto mpona kosala succès te koya na poto te mpona kosafrote na bato te nakeyi bakotala nakeyi nasombela famille lopango te ebele baya na poto zoka nde bayi kokota kati na musasa kati na ndako ya basoso nyonso azosala eza kosabotire te asoki kaka na kobala asoki kaka na kobota asoki kaka na kozwa mosala me mosala asalaka efutaka ine eloko moko te pendant ke yo betaka muturu ya kosala makambo minene
mbongo na yona ya mwasi mais ezokuta ma des fois que mbongo na bino oyo asalaka ba dépense na ndenga na ye oyo asalaka ba dépense na ndenga na ye boko mi organiser camp skotika tina nini obalelaka boko mi organiser camp tina nini oyela na poto donc on a ke ebele bakendaka pa divorce ebele bakendaka pa liwa yesu moko pe mosusu. C'est ça le diable. Satan alingaka batu ba mi organiser te. Souci à Satan alingake batu nyonso ba dépendre na ye. Batu nyonso bazala kaka makambo mabe, bazala kaka mabe. Ndako ya ba marié makelele. Souci à Satan ya ngwana. Na mona papa moko na Afrique du Sud. Mwasi na ye azamema awa na poto awa kaka aux États-Unis na koloba ville te mais libala ekufwa papa tikala na Afrique du Sud na mwana ne ya mwasi papa abota mwana wana na mwasi mosusu ayiko bala mama wana tango abali mama baboti ne bana misato mama azokende musala azonga boy azokuta papa azobrose na brose ya mwana mama azokende musala azonga boy azokuta papa azokuta mwana azosokola ba sous-vêtements ya papa mama azokende musala azonga boy azokuta papa azopakola mafuta ya mwana. Oh bien aimé mama jour mususu aboyi kokende musala batani alobi lelo na kende musala te aki kufande pa camarade 10 heures papa de mama de maki 6 heures 10 heures mama azongi na ndako kokoma kaka azokoma boy akuti papa na mwana na ye na mbeto na chambre na ye propre. Histoire vraiment kama na zoe sabino. Inceste total. Inceste total. Le diable existe. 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 Soki bosambela ka bo ignora ka satana, bo ignora ka bandoki. Ube boya kaka na église pona ko pambola makozwa mbongo, kozwa mabala. Yaya obali. Mais yeba ke réclamation famille zo réclamer yo, obali. Famille zo zela yo. Ozala poto famille zo zela yo. Ebele bakufa baliwa ya ba famille mosusu. Mwasi obali wana aza ekolo moko na yo. Mais makambo esalama na ekolo na bango ezawe esalama na ekolo na binote na bokoko na bango te. Makambo esalama na bokoko na bango ezawe esalama na bokoko na binote. Des fois na bokoko na bango baloba des fois ke mutu asuka kaka na mwana moko. Mais yo ye oza na besoin ya bana. Il faut za la motema munene. Des fois mobali wana baloba ke yako kiko tonga te. Mais tango yoko linga osala ke botonga nde bitumbe koti. Soit ta maladie, soit ta kufa. Puisqu'il y a des familles na gesto na uti ko sala na frère to simba na maboko. Yoso linga opima bango bazo benda yo, ozo linga opima bango bazo benda yo. Pona bango kopima na libulu te, sinda na libulu. Pona bango kozala na mbongo te. Ozana poto pona kosimba ta $20,000 ya pamba. Eza basi pona yo. Na Kinshasa kuto banaye kosimba mbongo. Mais depo ya poto ozana nini? Batindi yo na poto lokolo ozana zamba. Makambo na zoloba efongola yo bongo. Ozana mawa kanisa. Ozana pasi kanisa. Ozana esengo. Sepela na sagesse. Ko sepela ya ke ofongoli porte ya ndako. Fongola fenêtre na yo. Baka misu na libanda yo kama wa. Yo kama wapona nini? Parce que makambo yo bandiko kuta manango. Ezana batu bazalaki nango lelo bazana ngote. Okenda ke église wana bateya kayo ignorance. Bateya kona mascarade. Batali saboko mako luka zamete. Zambe baluka kaye. Zambe baluka kaye. Tangu makambo tangu lakate baluka kanzambe. Baluka kanzambe. Osala makasi ozokende musala réfléchir. Puisque pendant que yozo kende musala mususu aza na hôpital makolo ezosala te.
nazana posa to sambela na pokwa lelo toye bisanzamba tika bisote oso de deja epa na nzambe oso de deja epa na nzambe epa na ye oyo ye abandonné yo te ozo ba lisusi mate oyebi pourquoi ozo sambela ozo pambola matin osambelaka kitoko me na makambo na yo osalaka par na nzambe ezalaka te opesaka ta nzambe inere te oyo ngai na se sakrifiaka na mboka oyo tomopokwa na losambo pendant que ngai nazoloba il y a des pasteurs baza na misala il y a des pasteurs bafandi na ba Facebook bafandi même na ba YouTube bafandi li nani match bafandi li politique façon na mipesi boye eza façon zambalinga et puis comme mipesa nazo mipesa il faut nzambe pe akuta droitire kati nanga akuta busolo kati nanga eza la teke nazo te ya bino mais pembe nazo sala pe makambo mosusu eza ndenge moko pe na yo yaka na église zala motema peto yaka na église pona kobongola motema yaka na église pona kosambela nzamba bakisa bambula na vie na yo ezana mama moko aza na église awa aza na mama moko mama na ye aza na 83 ans azotanga bible ya mission mazo tambola alors loyengo oyo andi nango lelo est-ce que okokisa ajuana ebele lelo bazo na église topambola matoso ya mbongo mais quand est-ce que tokosambela mpona royaume des cieux? Quand est-ce que tu ressembles la pointe de ton bon en Zambé? Quand est-ce que tu ressembles la pointe de biscuit de Kopema? Puisque biscuit de Kopema, on cause la nom à cité, on cause la nom à banité, on cause la nom à la terre, Mongo Kolanda Yote. Biscuit en Mopé, et qu'on peut faire différence de que aux Anapoto, Canada, Europe, Asie, Australie. Et qu'on peut faire différence de. Totika babe, tosale la nzambe. Royaume na nzambe sa proche. Kozonga na nzambe sa proche. Kozonga ya yetu sa proche. Soki lelo lobi Yesu azongi. Me yo sana nune yako kangama. Nano kango na mite. Okosuka wapi? Place na yo kozala wapi? Puisque nano bongite, osuki kaka na kopala, nano potite, osuki kaka defra na koya na poto, nano balite, osuki kaka na kosoma mutuka, nano sobi ndako ya kofanda te, osuki kaka na kosoma ndako, nano peut-être omi organisé te, puisqu'il y a déjà babali me bami organisé te. Osuki kaka na kutanga classe kosimba diplôme. Kanisa. Olamuki na tongo ozo raisonner oyo lotaki. Pourquoi ekoki o raisonner oyo lobi pendant la journée? Olobi ya malamu to lobi ya mabe. Lobi olamuki afo kende musala osambeli. Afo simba vola osambeli. Mokileza ya yote. Mokileza na bato bazo kamba yango yaya. Na yebisa koke mokile kamba makana des esprits. Esprit ya nzambe na esprit ya Satan. Amen. Soki esprit ya nzambe kambi yote ya Satan ndeko banda kokamba yo. Alors ya Satan wana okoyeba teke akokamba yo na libulu to akokamba yo na mai. Soki akambio na mai ochoni akambio na libulu ezipiki yo. Ndo moni mutu lobi akufi abandaki kote akufi. Ndo moni mutu lobi asambelaka aza pauvre. Ndo moni mutu lobi asambelaka me azobotate. Ndo moni mutu lobi asambelaka me atanga azana ba diplôme masala kate. Tika fantard. Mikiti satambola na komikiti poite oresir ngolo apambola pitonyos. Tobetonyos ora bakasi. Tokomi masuka. Tela mani ngolo besika wazali. Ozo pambola nzambe. Pona tina lite ya oyo
Je pense que Baxter plus la vie na yo. Ozo pese merci. To sambeli na kombo na Yesu Kristo. Merci pour la liloba oil. Babola maozo ni tale bana Yesu. Yesu la makono na kwa Yesu. La prière, yebisa zambe na uchiko yoka mateya. Alors mateya oyo na yoki natambola na kopanga kombo na yo. Nakutana na batu mabeba kosuye nga na poto te. Na beso exemple ya ndeko oyo yaki na poto awa. Abimina mwasi ya ndumba. Ça fait maintenant 3 ans aza impuissant. Depuis abimana mwasi wana nzoto nezo salate. Amelaka nyonso basambelelaka nzoto nezo salate. Akutana na mfutuma ya mwasi ya ndumba. Soka nde atika mwasi na Kongo na bana mibale. Ozo sala prière. Zambe na yo ya tango na kobanga Kongo na yo. Maloba oyo pasteur abimisi la tanzoto na ngai. Na bunga zelate. Na kambama na yo. Na kutana na batu mabete. To sambe na Kongo Yesu Kristo. Sala prière de Sala prière de Sala prière. Yes. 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 Sunga bisototambo na kobanga Kongo na yo. Sunga bisototambo na kobanga Kongo na yo. Oubio fukami oubio telemi likolo. Soko zana pongi telema likolo besikalo ozali. Rekete nange zanini. Tozoke de kosenga biso nyonso nsambe. A intervenir na ba problème na biso. Apesa biso solution. Oyo famille zo bende na liwa, zamba permettre liwa te. Oyo famille zo bende na échec, zamba permettre échec te. Zambe alongi saliro besikalo ozali. To sambe na Kongo Yesu Kristo. Yebi sasa balo mesalo. Sambe la bien mais sala prière, sala prière. Amina na sengi loboko.
Amina